Merci à vous et très heureux de nous retrouver dans cette émission Les News des Stars où nous recevons pour vous Jaël Show et l'une des youtubeuses et puis les membres actifs de cette plateforme, ce forum qui est l'équipe nationale. Et en même temps, j'ai sali mon ami Aimé Bidocha, autoroute qui me suit depuis London City, sans oublier Yasalé Mekapesa, Karatena Nakina Bakale et Jaël Show. Boni. Bien Jazz. Eh, mon vieux Jazz. Aka soboyanga te. Depuis kala, il faut ça l'émission. Il faut ça l'émission oyo ngai annoncer événement monene parce que bato bato comprendre te. Jaël yango ayembangi ebele ebele mais Jaël azalaka nani. Et puis naloba déjà émission mosusu nalekaki ke il faut nayemba Jaël na Roger Ngandu mpo baloba ouvertement ke bazalaka mwasi na mobali. Place bato bayebela yango à l'époque ezalaka yango wana. Boni yo. Naza bien Jazz, kitoko makasi mon yaya. E nakoba neti oyo mbala liboso namona yo olati décemment boye. Eza nini yango esalaki ochanger na accoutrement? Papa sika Jazz. Eh, alingi ba biloko akatakata trop te. Natiela kutu video mona te ba mkosa siliki. Ye aza moto akobomba par rapport à respect, eh? Responsable. Parce que dites-nous, nini yango eleki entre yo na Roger Ngando? Roger, c'est un vieux à moi. Na respectaka ye ti jour na okufa nde na respectaka ve na biso mopao. Oyo eleki eza bakati eyebi biso mbale. On n'est pas obligé ya koloba yango devant la télé to mabaya mike. Roger ayebi ngai ya sans elamba, nayebi ye ya sans elamba. Tovandi ndako moko towumeli tokolobimisa ba bêtise te devant bato, ebimisa nga mwa moke, ebimise mwa moke. Ce qui est passé, c'est déjà passé. Tobandi vie ya sika, mais c'est mon yaya. Na na mabe na nga, oyo ya mona ye mpe mabe, na mpe na malamu na nga, oyo ya mona ye malamu. Ala mabe no nga mpe na mona ye mabe, ape na malamu nga mpe na mona ye malamu. Esali ke tokabwani, ebakiseli mutu na mutu mayele, place akokende abakisa en plus ou bien alongola oyo esala défaut, c'est ça. Donc pas de polémique et tout et tout, c'est mon yaya. Mais soki totala mpe bien elongoleli na yo na ndako ya Roger Ngando eleki bien te parce que babengani yo mpenza kobengana, bazwi bilamba babwaki libanda, basali bona bodo, esali mwa bien mingi te po tout le monde le sait. Et Roger Ngando esakima déjà ndako, ça fait presque un mois alala so kuna te. Et yo mpe ngotia mwa teti oyo mefuta pale sikoyo mwa complication mpe ekoti parce que palango mpe ya mpe talo mpona kofuta yango. Et finalement mais kokabana modèle wana kobwaka bilamba no libanda, est-ce que esali mpenza bien? Est-ce que Roger moto abwaka biloko na nga libanda? Ezalaki nani? Bato bayebi, balinga bayeba moto akobimisa biloko libanda ezali nani? Non, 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 c'est faux. Eza ke place bato bakabwani, les gens disent babiloko na bango. Mais na Roger, na respect apesangaka, na respect napesaka ye mokolo moko te. Il y a des fois je bêtisais à la maison, nasala mpe ba dégâts ya grave, azwa ata chaussette na nga abwaki libanda, mokolo moko te. Tu vois, je savais que Roger était marié, faki divorcé, procédure nga na ekokutele yango wana. Nazalaki mwasi oyo ya balabala te, nazalaki mpena mwasi sa femme ya ndako oyo mama na ye alingaki, oyo oncle ne alingaki, oyo bandeko ne mosusu balingaki, oyo sa fille Grazela aimait m'appeler maman Jaël. Malgré libanda tozosala ba buzz na biso, mais à la maison j'étais une femme à la maison. Bamati bazwaki na ndako, bato bazwaki omona ke je préparais et tout et tout. Malgré ba bêtise ne libanda, arespectanga ntina suka. Et puis aucun jour Roger ata azali na ndako ne azwa ata chaussette nanga bwaka libanda, aosala yango te. En aucun jour oyo navanda ndako Roger azwa micro aloba ke fille wana aza fille mosali te, nasakai na ye tout, napesi ye mbongo te. Soki abeta Et surtout tokoma wana tokocomprendre parce que azo respecter ba grand frère na yo, apesa yango respect ebele parce que ba grand frère na yo ya famille, parce que tout le monde le sait que tu viens d'une très bonne famille de mambo ebele oyo osala bato bato elekela bango. Bandeko na nga nyonso nasenga bango ja pardon, basepela na nga te mpo na kota na média. D'ailleurs Jazz, na oyebi so vérité mo na perda mobali oyo nalinga mingi. Comprendre mobali oyo asala ngai ke Jael Show nakotanga nkombo na ye baliboso, atanga nkombo ye na émission, eza émission oyo nkombo ne Patrick Lutumba. Garçon wana, c'est un garçon oyo abosaka, alukaka vie na ye na poto, malgré poto eza pasi, mais azalaki le seul garçon oyo azalaki mpena fin du mois aofutela nga flat, aokabela nga mbongo, aopesa nga baconseil, aokende nga ke kodérailler te, operdre nga. Bon, basi tozalaka akraka nga. Akraka nga jour na perda ye, le jour je compris que eh na perdre eloko ya monene, vertige nakuti na Roger, navanda na ndako ya Roger stress nayo linga mpe Roger mingi, c'est-à-dire nga moso na vandi natali nalobaki na perda mutu moko oyo na ngai navandi vie na nga mobimba te nga nazala heureuse, mais Dieu est grand. Oyo esimbi te na Roger a respecta famille na nga ou pas, eza nga nde navanda na ndako ya Roger. Roger ayebi mama na nga te, ayebi papa na nga te, ayebi bandeko na nga te, peut-être au téléphone ouais, mais nga na kini nazala nga moko. Soki a respecta famille na nga na mosika, seke azali moto azo respecte ngai, azala mona deux faces na ngai ya libanda na ya ndako. Je suis madame Roger na ndako, nasala mosala, nasalaka nyonso oyo ye ayebi. Donc korespecte famille na nga, merci, parce que nga mpe na respecta famille na ye ntina suka, tu vois. Nakotanga mabe te parce que moto na obima ne sikoyo. Mais sikoyo na pire esprit ecréa problème na famille na yo, parce que eza na grand frère no moko asoutenant mpe makasi ya famille, grand frère na yo ya famille apesa bambongo maki mo loko oza na Kisasa, ose débrouillaka, osomba mwa ba ist ndenge ezalaka kaka, ebulaka bisama batour e bambongo wana yango opesaka Roger, omisaka mpo econfirme bolingo na bino. Neti Roger na pire esprit osomba ye ya kosomba na mbongo. Est ce que yo mpenza na kitoko oza nango, oyebi mpenza kosomba mpenza bolingo? Jazz, nga naza mwasi na ndako ya Roger, Dieu me voit, nga na témoin Jova, Dieu me voit, eh? Nasisa na ovaleur ya baparent na nga, natikala kokabela Roger 10 $ te. Caméra etala nga, na vie na nga mobimba nakabela Roger ata 10 $ te. Roger nde ezala te kovanda ndako moko ke donne d'abord 5000 fois wata asa eloko boye, ava bima fa futanga Roger mbongo na nga. Hey, toi tu partages maintenant mbongo na nga, asambaka te po eh, makelele nakabela ye te. Nakokabela par amour, lokola nazali na ndako, nayebi ke Roger asimba mbongo, nakokaba te. Eh, yo fo kabela nga. Grand frère na nga atinda bambongo, wiwi batindela bambongo, nasomba kar nga moko, bambongo na nga mosusu nalia kuna. Roger te, nasala makambo na nga mosusu. Donc Roger aza moto tokutanaki, asupporta nga na banda tokutana ti place tokomi na suka, topanzana. Oyo eleki eleki, eza kwa moto asali sikoyo, moto akolobake asombi ye na mbongo par rapport à kombo, par rapport à niveau aza, mais natikala kosomba ye te. Tokutana, tolingana, toza ti lelo. Napesa ye ni 10 franc, mais naza na ye namitiakaka ya jazz. Naza mwasi sokutu madesi oyo tobengaka pd jo mpena mpo toa bato toa mpe branche, bato batanga babranche jo mpena azwaka mpe tapeleka mpo naa na bamaster mosusu, entourage na ngai otake ya na ngai oyo amadesi me pele mpe kar ya kano nga kutu mwasi nazwi te, bonga mwasi, bonga mwasi. Donc na famille na nga na na bata sorte nyonso, je mes cousins, je naza bacousine na nga oyo baza mpe bata sorte nyonso ya mitu, mais bazongisanga kaka na ligne droite ke yo fo ozala boye, yo okodera ye te malgré tosala libanda, mais nazonga un mo ke naza mwana bato, fo nabongisa, omoni kobongisa nde eyelinga zipembe. Elelo oyo okozongelaka elateli no wana, tomesana komona pantalon moko ekatikati, coupe moko ya mokuse, otama yango ntina nzela. Donc on dirait apparemment ozo confondre ki danseuse na ki journaliste. Ochange elateli to toretrouve kaka na elateli no wana ya kala? Parce que yango nde mama baroger na bandeko ya Roger, bango ba baluba batali elateli oyo mwasi aza sacré mpa baluba, esimba te. Toretrouve kaka bongo to okomi pa moto ya barobe boye? Parce que laisse-moi te dire, tu es très belle aujourd'hui. Merci. Barobe eza tolata selon temps. Nakota culotte moke mosusu, nakoke show moko boye esenga culotte moke. Na butu quand même, na moi te. Tokendaki anniversaire nini, barbecue na Papouche Héritier Wata, moto na tembe, barbecue show esenga culotte moke mpo tokodekore Papouche. Tokei, nalataka nyonso jazz, nalataka nyonso. Donc moto ako empêche nga kolata te, parce que nakoli trop plus libanda, nayebi nde tolataka libanda. Nakoperdre yango te mpo naki chroniqueuse tout bongo. Biso biso toboya yango, bariana bakoloba nini? Donc nalataka nyonso esengi fo nalata, nazalaka hypocrite te. Mais par rapport à jo na nga nde naza ne so ayebisi nga lelo nasengi olata robe droite, robe droite. Sikoyo namati, tokomi malembe malembe na suka émission na biso. Déjà clin d'œil na président Adonis Ngambani oyo akolanda biso, et de même na grande dame ya République, Julie Kitima, la maman de Coco Mills Ngambani oyo akotala biso mpe. Donc big up na bino. Tokobosana mpe susu jamais, jamais, jamais Succès Kasongo Mofinuku ya Paris. Okopesa mot de Succès Kasongo? Succès Kasongo Mofinuku ya Paris, Nzambe, succès oyoki te oyo naloba ete yango. Voilà, Jaël, nous arrivons pratiquement à la fin de cette émission, mais yo molobi okona bongo libanda. Tongo tuna question moko boye kaka simple, parce que Kisasa bamisani kotonga bato heure nyonso, makambo ya solo, makambo ya lokuta, ya nde mo mpe na bino nde bozotonga mikolo Cindy Leker, ndenge Kofi atiki ye na Kisasa ake Angola ye moko, parce que lisa baotonga Cindy Leker, yo mpe kombono eza na kati. Wana baloba nano na mpona Cindy Leker mpo ozotonge trop partout, ozovanda bomosekaseka ye, bomosemoke na ye, Kofi atiki ye bona liste bato baotonga Cindy Leker na 72 personnes bazotonga Cindy Leker makasi na Kisasa, yo soki 12e tomoni na liste. Kofi Olomide Agbada azalaka mobali ya mare Aliane. Ya mama, mobali ya motu te, ya nde batiki ye na Kisasa. Tikali ana baraison oyo batikeli ye, je sais pas. Bolembaka kotonga ye kasi. Ngai atongaki te, ngai natala quartier, natala nga Kofi Olomide, natala moto mosusu te. So na moto ko nakosenga loba mare Aliane, natala quartier na te, ye mo Agbada Jazz, natala Kofi. Sikoyo lelo oyo, Jael Show, nabandi toshite bongo na question wana, pour dire que mpona bato ebele, yo kozonga so Afrique du Sud jamais, mpona Mponi te? Pourquoi ozonga mpe so te, ça aussi? Elenge Kinshasa nde so ezali na Afrique, mbali nanga linga yati Afrique du Sud te, aye Kine, faki nazali na Kine nde naza boye, faki na voyager, comprendre, faki na voyager ve nanga Patrick Mbuta baza na Kina. Donc soki classe place porte ekangami na obeta awa, faki nazongaki Afrique du Sud, nata mwana, nata famille, babilo mwa bongo. Mais par rapport mamu nangi nasala oyo nabi bato bazala surprise, yo moni ezopermettre nga te na voyager. Mais soki esili, bino tu bozala bainvité, nalingi ezala surprise. Soki esili, eza dans 2 semaines, a so esili nango, okendanga Afrique du Sud dans 2 semaines, bato tu bozala. Lisolo tu toyokaka na Afrique du Sud oyo okimelaki Sasa ezala lokuta? Mama, motu te, ngai nazala maîtresse, nazala mwasi ya maître ya Lobeka. Ngai nazalaki na bolingo ya contrat. Lobeka ngo mpe kendaki neti na mwa kimoyibi moke bongo, boke so bobuka soki banque, soki ndenge nini, yo mpo ozwaka jeu na kati wana. Sikoyo ntango sikoyo fusillade ebimi, sikoyo wana bato bayeba daya, mais sikoyo na caméra wana elongi na yo etikala, esali ke okima fusillade wana. Ondimi devant tout le monde ke oza maître, nde tobengaka bongo bafrappeur, frappeuse sikoyo. Tréseke Muchi Socrate, nga nazala na bave na nga ba Tréseke Mozala Demidie, ba Yves Coco. Nga naza maîtresse, nasadapta na partout place nazali. Naza sano na banda sano so na 19 ans, nazalaka na bakiki de Paris, bama de Cape Town, nazalaka na bachuke, nazalaka na bamaître oyo ya solo. Sikoyo nazalaki ke jo na nga maître, nga na maîtresse, nakoyebisa wana mpe maître nako soki keba moto a maître akolekelo mpe. C'est vrai, nayebisi oa maître bosangani, me keba na moto akebi mpe naboma mutu te, nasala cop te. Tobi oboma mutu te, mais jour bokenda bosala sikoyo opération, parce que maître mpe kenda mpe na mwa ki image ke asali cop mwana bange, efa ke bato bazobanga sadi. Yo oya na mbongo yango na Kisasa. Oloba nini? Keba, keba nde, keba lisusu, bosantaka ndeni, sadi basantaka ndeni. So naza à part ki média na sano, comprendre. Donc zela, to comprendre ke parce que frappeur azala na mawa te, frappeur kotimba mpe bota mosusu babimiki ono Sam to Vincent Chiluzi mikolo mwa moke moko ezali so utilize motu moko boakende so bokwala Sam oyo yo moto opesi film tout ndenge mamofu esalema so tina kini moko mpongo ezocontinue to ezalaki kopa Afrique du Sud no okende awa, okomi no mpe kosala mambo, okomi na yo blogueuse, nde tobengaka bongo chroniqueuse, mingimingi blogueuse mpo osala mpenza baémission te. Yo mingimingi nalataki chaînette boye kuna, boza na chaînette oyo te, babengami bablogueuse. Tu baloba bapepe nde tobenga mpena na langila, na langue ya bamaître na bamaîtresse, nakota mpena langue bapepe baza ebele na Kini. Motu moko aoganga na micro mosu na nsima 100 000 te, motu moko anga ebele na asala cope te, aleki likolo avion, aye pena na matos, akiti ke ngai nde naza boye na mini te, baza te. Mais toloba na video, tolobaka tas d'esprit eza mokie. Ngai nakofana no Jazz wana mobali na nga, nakofana no 2 ans, mais tas d'esprit ya mokie naolasakaki mwasi bebe so nafandi nga mona talake oyo tas d'esprit bebe bebe. Mais et c'est par là yango mpe topesa sikoyo raison sikoyo ya vrai koboya nona Roger Ngando, mpo rumeur moko mpe eye ke bofapaki papa chéri. Mais sikoyo source ya frappe wana ezalaki yo. Mama na ngai, Jazz okindoki te. Toyoki kaka balobaka kaka bi bofapaki papa chéri. Yaya, balobaka kaka papa chéri, c'est un big boss, c'est un big boss. Reste mais ezali mbongo moke epai ye 80 000, mais sikoyo bokabola bino ebele sikoyo. Yango esalaki bo se retrouver mpenza mwa bien te. Okufa ti kotrahir. Natangi Roger te na kati ya corp. Donc yo ozali olinga Roger kaka na mission moko pour atteindre papa chéri mpo bofrappe ye. Mokolo moko te na vie na nga nakosala bêtise pembe na papa chéri. Nalia mbongo ne à travers Roger. Mokolo moko te. Comprendre? Mokolo moko mpe te ntina okufa Roger akotrahir papa chéri. Na nde na Jael, nalinga opesa numéro numéro na nani ya nani ya contact ya contact. Il se paie eh, il se paie forme frapper, forme frapper. Il se paie que motu moko aoza cope mwa kitoko mpona kobeta sous frappe, akocontacte yo mpo yo ozalaka mingi mwasa frappe par le passé. Mpe pesa numéro na contact, Jael. Jael, numéro na contact na mandi esala bato ebele plaisir mpo oyo asano. Ouais, bah, numéro na ngai eza plus 243 89 15 29 541. C'est-à-dire wana mpena 89, donc plus 243 89 15 29 541. Ozwa nga moko Jael Show. Et puis mikolo nazongi nanga na média, mais mpona oyebisaka bato ya monde entier moni mpona na milo te, eza nga nanga chroniqueuse, mais état d'esprit ya bafille ya Kini eya mpena na mwa se quoi. Toluka to bobakisa état d'esprit, esa biso bien makasi. Toza mpena na mwa niveau ase e nga baja bamibali na osango na Kine, nga fisi asanga baja te. Miti olingi susu, olingi susu bala oti poto Junior Mundele. Junior avie na nga, Junior Mundele, nzako femme, Chris Brown congolais, Neymar a grand frère na nga eloka Gio, mokonzi ya Grenoble, vie na nga Gilo Vakalala oyo batia biso na la bouche autorisée, eh? Pota mobala Jael Show oyo ya poto eza Gilo Vakalala, garçon mwa mignon. A mobali na nga te, mais mikolo nabeka mobali na nga babi Zipembe za Mundele. Donc Junior Mundele forme. Bozoke mosika Nzambe. Merci Jael, nabandi opesi numéro na nani ya contact. Et tout au long ya émission biso nabandi to aborder basujet nyonso, baspéculation et sango wana ya lisolo wana ya Afrique du Sud oyo bokendaka kobraquer banque moko boye, ebeta mpe awa kitango bozokima, yo moto osimba saki wana, mais fusillade ntango epesami, babomaka bato tout bazala na sillage wana, sauf yo kaka moto obikaka yango ya kosomba mpe oyaka na mbongo yango, oyaka na mbongo yango ntina Kisasa awa. Sikoyo ti lelo oyo okozonga okozonga susu Afrique du Sud? Jamais, jamais, jamais. Nde yango oya na Kine. Mais déjà merci na yo, Jael Show. Na banzi bato baolanda yo, bamoni ndenge ozongi, ndenge okomi su kitoko. Donc kitoko, ozongi su kitoko. Donc kitoko ezalaka te fo kilota mokuse, olata boye na boye, malokwa danseuse boye na boye. Donc déjà tosepe na yo bongo, et toujours grâce à Zipembe oyo olingi après Roger Ngando. Yo vraiment wa mwasi moko tulaka tulaka te, nakoboya na Roger, nakozwa si mobali mosusu ya bapossibilité. Merci à vous. Un mot de la fin et puis bamboto pese bana. Bambote napesi na bato tu balingaka nga. Mpe Manike mbote. Nanette Molonga, Manike, bambote ebele na problème na ye te, Nanette Molonga ya donc Falon Mumbungu et puis ya mon chéri kosilika ata nozotyanga barouge kobeta eleki jour Vincent. Tala ti ozongaka poto yango nakokóma ndeni rouge na rouge. Nzambe biso tioko ti kobetanga mingi. Je t'aime trop, nazalaka nga likangu te, à part toi. Je t'aime beaucoup. Et puis bambote ebele na John Monke. Et puis nalinga mpo mobali nanga so asiliki excitanga yesu, talingaka asilika. Wasado maso. Yesu asiliki miso ekoma ye rouge sikoyo neti ebeleni wanga. Oyoka bien. Qu'est-ce que je fais? Je vais te taper, toi. Tu te prends pour qui, hein? Yo mozo rêver na bato ke olingi mobali auti poto, mpo bakimi ya bafrançais bongo na bolingo elembisaka bolingo. Nalingaka. Na Roger Ngandu degre bozali na lingala. Omoni nga linga mobali azala onga so ongokanga na bato Vincent, bato te jazz nga so olingi okrakise nga. Attention, nyonso ezala pa na nga. Après 2 minutes tu m'écris, après tu es où, qu'est-ce que tu fais? Zanoka trop jaloux, hein. So na déconné, beta nga. 2 jours je sors pas. Mon amour, je t'aime. Encore je beta la fou comme je t'aime. Qu'est-ce que je fais? Merci Jaël. Et grand merci à vous David Lutete. Babila Kisasa na Kinyawa. Na Kinyawa coin ti coin, jeune moko ya bien, mwana mokie ya angolais, charisme ebele, David Lutete. Donc clin d'œil na yo vraiment vraiment mpo na bosala David Lutete na baémission na nga. Président Adonis Ngambani, motema ya Julie Kitima, Julie Kitima, la maman de Coco Mills. Donc ya bino yango wana Aime Bidosha, tozongi nzela autoroute, donc eza ya koyinda. Et Galia maman na Warren Bokele, bisous. Et merci na Jaël Show. Et merci na Zampembe, Zipembe. Parce que une année ya masolo. Vérité mpenza donc eh, tolongo na polémique na baaventure abundi mwa mwasi oyo. Ye mpe namoni kitoko makasi lelo. Karine kitoko makasi, babi mikolo biso mingimingi bajeune, eh? Physique. Merci à vous, merci à Parouza Esayo, Kamame na série, merci à Benyo Sobalandi Biso Lelo, que cette émission, les news de stars, je dis bien, soit avec vous, et grand merci. Grand merci, la Benyo Sobalandi Biso, Turbo, ça n'a jamais, jamais, jamais fit à nous dindoudi, au Palandi Biso, vraiment avec attention, et na PCP Hervé Tita, bah, courage et belé, place à Zali Bongo Soda, et Abino Yangoyo, et Jazz Kavulu.